Na komwa tata ya mwana pe ya molimo santu balanda radio television Kimbangiste wabino mama la fonso ya émission kimia na libala. Merci mingi kuna nasima kamera tozabongo na lisungi ya papa Domingos Mbala. Na bandeko nyonso merci mingi ba membre nyonso ya rateki à travers le monde na mosala monene oyo tata mokonzi apula pesi tozali kosala ya kopanza sango na ye. Vraiment nzambe apesa so makasi ya kosalela ye. Apesa biso ba santé nyonso ezangi biso papa yebi ya solo. Merci mingi bisika tozali ba membre nyonso ya rateki. Ya solo bala na mission kimia libala. Lelo ya solo to ye pona to lobela mwa moke lisusu likambo etali mama na kati na ndako lolenge nini papa kokozwa mpe so ya mama na kati na ndako na tomoni bafete euti koleka awa le 8 mars ndenge bato bafetaka le 8 mars le 8 mars epesama mpa na bamama ya mokili mobimba epesa mpe na babiso bamama ya mokili mobimba bakanisaka mpasi ya mama bomwasi na kati na ndako na kati na mokili tozalaka na biso eloko moko te na mokili nzambe asali biso grâce mpe ya mama mwiluki awanga lelo biso bamama tokomi bato na kati na mokili me avant wana tobana émission na biso vraiment tongo toloba mwa mokili na likambo etali tokanisa nanu bandeko na biso oyo bauti kotika biso bafiltrise na biso oyo bazongisi molimo epai ya tata nzambe bakende kosomba te bie koteka kasi bautaki na mosala ya tata nzambe bazokutamaki na likama ya monene ya aksida oyo bazongisi milimo epai ya nzambe na biso tata nzambe akanisela bandeko na biso oyo bazo na mboka ya bule apesa bango esika na mboka ya bule na bandeko mosusu batikali bazokaki mingi baza na bahôpital tobosa na bongo te bandeko mosusu baza na bahôpital oyo baza na pasi mosusu babukani mosusu bapota vraiment tata nzambe totia bandeko nyonso na mabondeli mpo tata nzambe asala baoyo batikali nzambe abikisa bango bakontinue vie na bango tobosa bandeko na biso te na mabondeli ntango nyonso papa mokonzi abuli azali kosenga biso ntango nyonso mabondeli bandeko na ngai totali mokili ndenge ezali koningana mokili eningani kimi ezali te tala pasi biso banso tokangami na kati na bandako mwaye tobouge ezali te makambo nyonso oyo bapapa balobaka yango tala moko alobi le 22 mars tozali koprepare mpo na fete na biso ya le 22 mars oyo papa afuma longo mokonzi abule papa ateyaki biso mingi na kati ya mokili ateyi mingi papa afuma longo ateyi mingi atamboli tous les 4 coins du monde mpona koteya kaka sango ya malamu oyo akola yesu masiya tata nzambe apesi biso nyonso kati na biso bakimbangiste vraiment esengo makasi ya kozala bana tata nzambe tomipesa na mosala ya tata nzambe tozala na bolingo oyo soki tomoni bandeko baza na likambo kosenga kobenga en tout cas eza très important tokabola mawa na baoyo bazali kolela bandeko bazosi milimo epai ya papa Simon Kimbangu epai molimo santo apesa bango esika ya bule apesa bango esika ya pemelo bapema na kimia pamba te bautaki kosala mosala ya tata nzambe baoyo nyonso bapesa bomoi na bango mpo na nzambe bazwaka bomoi ya seko bandeko na ngai nde nauti koloba awa tout à l'heure awa toza na fete molulu monene ya papa fuma longo le 22 mars eza mokolo lobi lokola tovandi na bandako tata mokonzi papa mokonzi abula auti olobango awa tovandi na bandako totosa leta mobeko ya liboso oyo biso bandimi totosaka na kati ya lingomba na biso mobeko ya liboso ezali kotosa leta oyo leta koloba yango lingomba atosaka alandaka yango wana longo toza bana botosi esengi totosa leta mokili mobimba bato bazali kosala te bato bazali kosambela te biso banso tokoti na bandako mpona kobondela tokoti na bandako eza mpona distraction te toza distraction te tobondela toza distrait te pamba te mokili eningani bandeko na ngai makambo nyonso bandeko na ngai papa yange nazali kolobela yango mingi bapapa bateyi biso mingi ata biso toki babebe me ntango wana bamama biso bazali koyebisa biso yango bayebisaka biso na babandi mpe ezali tozali kolanda yango na ba YouTube maloba oyo papa yange nazali kopesa biso ete mikili koya mokili ekoningana bamaladi ya ndenge na ndenge koya na kati na mokili kasi bino boningana te mabondeli kaka makasi biso tobondela pamba te mopepe oyo elongwa pembeni ya biso mopepe oyo tata nzambe alongola yango pamba te kimi ekota na kati ya mokili tokanga makala mandako boye te esengeli tobondela
esengeli tosala misala tokanga boye te ti mokolo nini yango wana tokoba na kobondela bisika nyonso oyo tokutani bana tata nzambe tozala distrait te pamba te mokili papa azotia biso mingi makambo papa simeki moki ngani bisika touti tozali koyeba kasi bisika tozokende tozoyeba te bandeko na ngai esengeli tozala bonzambe totambola ndenge tata nzambe azali kosenga biso tozala bolingo na mibeko mpe na misala totambola ndenge tata nzambe azali kosenga tozala bobangi ya tata nzambe bandeko na ngai eloko moko ezali ezoyanga mutu na ngai nazokanisa mutu moi na ndenge tokoti bona bandako tosala te tozali kobanga na ntina mopepe oyo ya maladi eye na kati ya mokili coronavirus oyo ezali kotamba mokili mobimba ezali kosisa bato ebele ezali pasi ezosala biso pasi na kati ya mokili kasi makambo ya tata nzambe na bana na ye moko akozala na contrôle ya makambo nyonso nzambe akosunga biso akobatela biso mopepe oyo ekosila nango ekokende me na konstate eloko moko ndenge mokili ebangi ndenge tozali kobanga maladi oyo ndenge tozali kobanga tobima meme libanda te soki tobangaki tata nzambe na modeli oyo nandimi te na mosusu mpasi oyo na mokili tokoza na modeli oyo nandimi te tokoza na mpasi ya boye na kati ya mokili nde mpasi na mokili se esila nde bilaka se ekokisama nango bana tata nzambe bana papa semoneki mbangu nkolo yesu alakaki biso makambo nyonso tozali komona oyo ezali kosama yango nkolo yesu alakaki biso tozali komona oyo nzembo ezali elobaka butu moi naye nkolo yesu alakela biso mabandi komonana ntango si ekoki ye maye papa simo alakela biso ebandi kolongana yango tomoni yango oyo nkolo yesu alakaki biso tozomona yango na miso oyo tata simeki mongo alobaki tomoni yango na miso kasi biso bana tata nzambe tobanga eloko te tata nzambe akolekisa yango na kimia nyonso ata makila bato ezali kokende bato bazali kopetre bafamille kasi na mabondeli tata nzambe akolonga mopepe oyo ekende mosika na kobanga tata nzambe bobanga nzambe ezali banda mayele soki tobangaki tata nzambe ndenge tozali kobanga maladi oyo pasi na mokili esesila pasi na mokili esesila nani yango mutu mwindu biso nyonso na bato mwindu na bamindele tozali tobombani na bandako soki tobangi tata nzambe lolenge oyo pasi na mokili esesila bandeko na ngai esengeli tosaka tata nzambe tolanda ye tobanga tata nzambe boye masumu tobanga masumu ndenge tokimi coronavirus oyo esengeli tokima mpe masumu ndenge wana aya solo bana tata nzambe merci mingi bana papa soki mango bisika bakutami tokoti na sujet na biso ya mokona lelo wana ezalaka mwa exhortation moke oyo nzambe apesi biso toka kolendisa na esengeli tozala totango na mobangi ya tata nzambe pamba te yango nde ezali ebandela mayele bandeko na ngai tokozwa ngo na mokanda ya Ephésiens 5 25 Ephésiens 5 25 na bandako tokoki kotanga na biso yango ndenge elobi papa mobali linga mwasi na yo ndenge Kristo alingaki lingomba eklesia bana ya tata nzambe e mama zala soumise nyonso chapitre toyebi yango totanga mokolo mokolo yango elemisaka biso ndenge tokokufanda na kati na bafamille kimia na kati na mabala na biso totali le 8 mars bandeko na ngai le 8 mars omona yango ndenge wana bato ebele bazwa yango fete ya bamama fete ya bamama lelo ekomi ndenge nini le 8 mars ekomi fete ya elateli mama ndenge nini akoki kolata liputa na ye ndenge nini mama akoki kotambola ndenge mokanda nzambe ndenge eyebisa biso kete mobali linga mwasi na yo lokola kolo yesu alingaki eglesia bandeko na ngai ese tosalelaka yo na kati ya bandako na biso ese bapapa tolinga bamama ndenge kolo yesu alingaki eglesia to bamama totosaka mibali na biso po mwasi esengeli tozala basi ya botosi akomikitisa liboso ya mibali na biso komikitisa lokolo eza lisusu te na biso bamama me lelo nazali koloba mingi bamama bapapa na ndenge nini bakokozwa soin ya bamama mwasi na kati ya libala azali papa mwasi ya solo biso basi tozali lokola pilier moko na kati ya ndako doki tozali
toza flair na kati ya ndako na olobi pardon mwasi azali flair na kati ya ndako azali flair bandeko na ngai pilier te kasi flair oyo soki ozali kobakela yango mai te ekokauka ekomaka lokola nzete ekauki ezali nango ntina mwasi papa tomonaka ntango mobali mwasi azali likabo oyo tata nzambe apesa na mobali tomonaki tata nzambe ntango akelaki mokili akamati asali papa Adam na maboko na ye moko alalisa ye pongi molai atali keno oyo eza malamu te papa azala ye moko eza mobali te eza malamu te Adam azala ye moko papa Adam tata nzambe ataki boye aza ye moko nasali ye moko jardin monene makambo nyonso eza na kati atali boye te tata nzambe aza bolingo atali boye non eloko ya motu oyo ezangi pembeni ya Adam nde tata nzambe aye kosala mama Eve alalisaki ye pongi molai alalisi Adam papa Adam alalisi ye pongi molai akamati koti na ye kote ya nino ya mopanzi na ye alongoli koti moko asali mama Eve yango tolobaka Eve akatuka alongaki awa epai na ngai na mopanzi na ngai wana papa Adam esengeli biso bapapa tozwa so ya bamama lokola biso tobimaki na kati ya mopanzi na bino mwasi abimi na mopanzi ya mobali biso totalelaka bino bapapa na biso na bandako totosaka bino biso bamama totosaka bino bapapa yo papa ozali mokonzi na kati na ndako esengeli mpe ozwa responsabilité ya ndako na yo ozwa mpe responsabilité ya mwasi na yo na kati ya libala bapapa mosusu na kati na ndako ekoma likambo nyonso mama asala mwa ye moko papa likambo ya bana eza ndenge nini salaka ndenge omoneli mama salaka ndenge omoneli me papa role na ye na kati ya ndako ezali nini papa na ngai mama moto azwaka décision na kati ya ndako ezali malamu te bapapa na ngai responsabilité na bino botia yango wapi esengeli bopesa biso maboko bamama kati bandako bolinga biso bamama ndenge esengeli ndenge mobali akoki kolinga mwasi na ye soki lelo makambo oyo badivorce ezosamba mingi infidélité mingi ezokoma kati na bapapa makambo ya infidélité mingi eyaka mingi epai ya bapapa bamama basalaka makambo wana bazala mingi te totelema mpe bamama basala bizali wana mabe ya infidélité na kati ya libala yango ezali koma mapasi na kati na bafamille bavictime ezozalaka bana na biso bandeko na ngai bapapa na ngai mwasi na kati na ndako aza deuxième mama na yo pamba te mama na yo papa yo mobali na kati ya ndako mama na boti yo ntango yo okoli papa okomi majeur ozwi likanisi ete nakende kobala nazwa mwasi nakende bala okomi olobi kende nakoki mpona libala naluka mwasi na bala ntango koluka mwasi obala papa na ngai mwasi wana akomi loko ya deuxième mama na yo na kati na ndako pamba te okite deja ndako na bino ntango papa okite ndako na yo aye koluka mwasi na bosali famille bokomi eloko moko makambo nyonso ekomi mwasi na yo mwasi na akomi deuxième mama oyo akomi kozwa sue na yo kolambela yo kosokola bilamba makambo nyonso ekomi kaka na mwasi wana yango biso bakimbangise tobenga na papa na mama nga na kobenga mobali na nga papa mobali na nga kobenga ngai mama papa te ngai mpe mama mobali na ngai akoma papa na ngai mobali na ngai akoma papa na ngai pamba te nakomi na responsabilité na ye nyonso ekotungisa ngai ye nde azali responsable na ngai pamba te ye papa na ngai biso mpe bamama biso tozaleli toyebi mobali na kati ya ndako tobengaka kutu bapapa na biso bandako tobengaka bango mobali na liboso azali kwa mwana na liboso mobali na yo na kati ya ndako azali mwana liboso okozwa soin ya mobali na yo ozozwa lokola mwana na kolia na kolamba eza mpe bapapa mosusu bandeko na ngai oyo mpe bazala kati ya ndako apanza biloko azopanza biloko na chambre me moto akosala ngo kaka mama akozwa bongisi bachaussette epai biloko nyonso mike epai mama azolokota yango me nani apanzi biloko wana papa na kati na ndako me mama akozwa swe nyonso azosambaka nyonso wana
mingi balobaka ata mosusu abe papa mama azosala te ata mosala leta eza nano te me na kati ya ndako ya mama tosalaka mingi bapapa na ngai biso bamama tosalaka mingi kaka na kati ya ndako tovandi okomona mpe mosala okozwa su ya ndako nettoyage ya ndako bilamba kosokola nyonso ya ndako yo mama tozali kosala pamba te papa akei mosala eza mingi epai biso bamama yango na bapapa na biso le mois de mars oyo tobela mingi bapapa bosalaka bolamu epai bamama eza kaka mois ya mars te ya bapapa mosusu asombelaka mwasi na ye ta biso elamba na mois ya mars moka bamama nake somba mwasi na ngai elamba alata akozala susu ane mosusu ekoya mars mosusu ekoya mpa sombele elamba alata nzoka nde mikolo nyonso esengeli papa koswanyaka mama mikolo nyonso kosala mama basurprise mikolo nyonso pamba te mama azali fololo na yo papa na ngai mama azali fololo eza bapapa mosusu baza na bizaleli ya bana mike soki amoni na libanda azali kolula me oyo ye moko na kati ya ndako azozwa swe ya mwasi na ye te azoka kozala responsable ya mwasi na ye te me na libanda akeyaki kosala babétise yango wana tozali komemaka mpasi na kati na mabota bandeko na ngai mama mwasi na kati ya ndako papa nsima mwasi malamu pamba te azali mama na yo na kati ya ndako na place ya mama na yo mwasi no azali ye nde moto azwa swe na yo na makambo nyonso pamba te bamosusu azali kende oza te mosusu na kati ya libala ye me nanu akita na ye te likambo moke kaka mwana mobali akimi mbangu pa mama bango ake kofunda makambo ndako ake funda eza bongo te tozala responsable na basi na biso tozwa swe ya basi na biso pamba te biso basi na ntango ya kala ezalaka mpasi nde totangatanga yango ezalaka mpasi vraiment ke mwasi abanda kosala na société kasi na moya lelo mwasi na société akomi mutu munene mama akomi mutu munene na société akomi mama présidente mosusu na kati tomonaka mama Angela oyo ya Allemagne aza mama présidente ya mboka mobima Allemagne azotambusa yango tolobaka biso na makembangise mama mwilu lelo mama mwilu ye nde azali ndakisa na biso atambusi lingomba oyo bana misa 21 abetaki ngonga le 6 avril mama mwilu abeta ngonga ti mama mwilu akotika biso na 59 ntango papa asimaki mbanga akoki komona nkolo yesu akopesa bamessage alobi ayebi biso mobali na simoni yebisenga nani banani oyo nani yango oswaka na ye nayoka kososwa na mutu nani yango namonaka te nazomona te nani nde papa asimaki mbangu areponde mwasi na ye mama mwilu alobi ezali nkolo yesu azali kopesa nga mosala nasala ye na ntango wana mama mwilu azwaki ndingisa ya koloba ete ndima mosala wana ngai nakopesa yo maboko mama apesi mobali ne maboko papa asimaki mbangu mama atelemisi lingomba oyo lelo tozali kosepele wi masi mama mwilu abandaki mosala oyo na 21 atomboli lingomba oyo na mpasi na minyoko anyokwami mama mwilu kiawanga kozanga kolia biloko eza te na bana misato papa kisolokele papa dalungana papa dengenda kuntima bana bazalaki mike mwana papa simeki mbango ake na likolo akesala boloko na likolo kuna mama mwilu atikali ye moko bandeko na ngai anyokami ye moko mpona nini mpona kotombola kaka mosala ya tata simeki mbango ekele liboso mosala tata nzambe mukumba oyo tata nzambe apesaki epai papa simeki mbango abatele papa te na ye ekolo yesu apesaki epai papa simeki mbango mama mwilu azwaki yango amemaki yango tomboli yango nde lelo biso bamama tokomi fiere ete mama mwilu kiawanga femme internationale pamba te mama mwilu alongaki makete na bazali kobundisa ye mikakatano ezalaka ebele kasi atomboli lingomba oyo la femme sage mama mwilu abati église lelo tozali komona bamama mpe na kati ya litonga na biso na kati ya église kimbangise bazali kosala misala batiki nyonso na ntango wana tozali komona bamama oyo bapesaki bamama bapapa fumalongo bapesaki papa fumalongo maboko bamama nyonso bafiki bazalaki ebele baza ebele bamama oyo bapesaki maboko epai ya papa fumalongo mpona mosala oyo nzambe aza malamu nzambe aza malamu ndeko na ngai tomipesa na kati na bafamille na biso tozala bolingo tozala boyokani na kati ya bafamille
Molimo divorce longola. Ba maman kaku, ba pesa ki maboka pa papa fungwa longo. Na côté ba maman. Maman koza sui na kati ba nzoto na biso propriété ya mwasi. Papa denge na biki maman kaku kamata ba maman. Kene côté ya ba maman. Azali ko sui ba maman côté ba maman ki vuka ba maman. Ba maman basali mingi. Ata lelo bazana biso te komo na bango etikali. Ezali kotanga maka. Pona nini? Pona misala bango malamu basalaki. Bapesaki papa fungwa longo maboko. Lelo je komo ba maman Rose, maman présidente. Maman Rose, le Simba, ye wana pe atelemi. Pula ye lelo epesa pa ba maman. Maman azali kotonga pula ye. Maman Rose atelemi butaba kuna azali musamu nene azali kosala makuna. Pona nini? Biso basi. Tozali mokumba munene. To bati bandako na biso. To bati église ya Tata Nzambe. To pesa mibali na biso maboko. Ba mama, ata na kati na église, ba mobali na azali nganga Nzambe. Azali mosali azana responsabilité munene na kati na église mama esengeli opesa mobali na maboko. Na mosala Nzambe apesi na mobali na yo. Nde tokende liboso bandeko na ndenge wana. Ba mama toza ba mama oyo ya mayele. Tola ndakisa mama mwilika wanga. Ba mama batelemi. Pula ye papa biki na zala ba mama na ngai o ba kosala misala. Tozali komona Europe ba mama. Tozali kotambola Europe mobimba ba mama tozali kotambola. Ba mama choisi ba ye baza na France kuna bazosa misala. Na mama conseillère na biso ayaki ya mama choisi azali kuna. Mama ni choisi. Lelo Hollande, lelo Belgique, lelo boye. Pona nini? Musala ya mama mwile kene liboso. Ba mipesi na bango kosala Tata Nzambe. Ba mama. Mais na tamba kala, tozaka na biso eloko te. Mais grâce à maman mwilo, lelo tokomi bato. Ba mama tokomi kosala misala. Oh mibali bakoki kosala ekomi kutu ba mama. Tokomi kotonga. Tozo pesa papa sino ngani maboko. Ba mama to bilembisa ate na bandako na biso. Ndenge tozo sue bandako na biso, tozo be sue l'église. Et ça très important ba mama na ngai. Et c'est que tozo basi ya malamu na kati bandako na biso. Mama mwilo, soka bâtir église oyo, et ça parce que azaki une bonne femme. Na kati ndako na ye. Azaki mwasi ya kokaba, na kati ndako na ye. Mwasi ya komikitisa, na kati ndako na ye. Kote il a télé, maman mo l'exemplaire na biso. Pamba te mama. Azali kolata kitoko. Kitoko kobomba nzoto na mobimba. Po bisika kuto komona mama nzoto na yete. O te lokola pamba te azali kozepa nzoto na ye mobimba. Biso tozali tomi benga kabana mama ba mama mwilo ya mikie. Esengi tona na matambi ya mama mwilo. Toza ba femme sage, toza basa malamu. Ba papa na kati ndako bo pesa biso maboko. Bo aider biso. Papa mosusu ale oui masa tena sima ilamba na kemba ana sa mama surprise na keso mo ilamba na ya oui masa na pesa mama atongesa tama ilamba. Papa boya na ndaka pesa mama ilamba ya kolata biso ba mama to changer. Boni bisanga ba mama zola sandenge. Obi kolata liputa. Ne lati na biso na maputa. Papa koya na ngai lo cadeau. Asombelio elamba ya liputa. Oyo nazola kisaboni bisanga ba mama na nga ba papa na ngai. Liputa na ngai yango oyo. Nalati liputa nga moko oyo ekiti. Momoni ekiti. Ekiti nyonso tina se. Liputa na ngai ekiti nyonso tina se. Na mwa elamba na nga likolo yango oyo. Na ba jeune na biso yeba kota kolata maputa. Oh nakokaka te. Tango kangi liputa na yo yango oyo. Liputa na yo makolo kaka moke ofungoli moke bo komona vraiment liputa no awa. Eza oza à l'aise tango zotambola. Oza à l'aise. Liputa kititi na se. Ndenge ba mama biso pe balakisaki biso. Oyo ezali liputa ya likolo tolataka depan. Liputa likolo yango depan. Nazwi oyo amibali nango nakangi liputa na ngai na sepela na ngai nalata yango boye. Liputa na ngai nakangi yango nakitisi yango makasi. Nakitisi yango makasi liputa na ngai yango oyo. Nakitisi yango ba mama na ngai. Yango liputa na ngai. Otani kititi na se. Kititi na se. Nakatuza yeba te. Nakanza liputa na ngai wana nazwi liputa ogumbi.
liputa kogumba esalaka malamu mingi te eza nango kitoko eza malamu me bapekisa biso maputa kogumba maputa boye bamama oyo boye te bamama na ngai boye te mama mwili alataki maputa boye te maputa mosusu bamama komi kolata na ntango oyo azwi liputa awa na se kutu liputa eza te kaka moko wana agumbi yango ekomi nango lokola mini jipe na se awa me na se mosusu eza te eza malamu te liputa soki okangi liputa na yo otie mokuse boye te bamosusu batiaka boye oh mama oke wapi oke nango wapi liputa boye elamba biso nyonso toyekoli bamama na ngai biso nyonso tozali koyekola liputa lelo ekoma biso bamama sikoyo esengeli bamama kimbangise mama ya mokili mobimba takaki mama kimbangise te bamama nyonso balandaka biso boza ebele bana tata nzambe liputa na yo mama yango oyo okangi liputa na yo yango oyo ekiti ti na se ntango liputa mosusu elingai kolela yango okozala probleme te mpo oyo ya koto esekangi lizita oza mwa singano na nsima lizita ezali okokanga ngo na lizita mpo ekweya te ata oyo ekwei mbamo oyo ntango ekwei bomoni oyo ya ngai eza na se moye ebouge eza te pamba te ekangami nango deja na lizita bamama na ngai tomipesa mosala tata nzambe toyekola tolakisa bana na biso tolakisa bana soki okanga maputa très important surtout na mwasa libala liputa yeba kokanga mama na kati ya ndako liputa epesa mwasi lokumu mobali asombi elamba oyebi kolata yango te okomi so mini jipe makolo nyonso libanda c'est pas normal mama kanga liputa na yo kitisango na se boye ozotambola boye kitoko mbala moko alaise bamona akomi bien na boyi mbala moko ata papa soki amoni nga asepeli mama kitoko bomwasi na biso yango oyo bomwasi na biso yango oyo bamona ngai vraiment esengo makasi bisika kokutami j'espère que bajeune mpe bayekola yango nde okanga liputa oyo ya se kuna liputa ya se ezaka ntina se okitisi ntina se ezaka molai ya likolo mpe ekita na se mpona ozala lese ya solo bamama na ngai j'espère que bolandi bomoni nde mama Angèle alakisi démonstration ndenge nini tokolata liputa na biso maputa epesaka mwasi lokumu epesaka mwasi valeur femme africaine ntango alati liputa ezala kitoko makasi ya solo eza mpe ya papa mosusu tata mosusu ayebi kutu te ndenge ayela mama liputa alata ayebi kutu te basoma liputa mwasi aya opesa mwasi ye kado na kati ya ndako lewi mwasi ekoki boye azotalaka alati elamba boye azolula mpe mama bayoka nanu liputa nati kitoko me ye te moto asombi yango mama moto abundani bundani kosoma mama liputa mpona ye moko bapapa oyo basalaka surprise wana te bapapa na ngai osali mama pour surprise te me ye moto liboso ya kolula elamba mama alati bayoka nanu eza kitoko eza bien yo papa mosala ezali nini eza très important papa koluka ta 8 mois ekoki boye okeluka mwana mwasi na yo ta elamba alata me mosusu mpe ande mpe esili mpe boye ata surprise mwa malamu asali na mwasi na ye te biso bamama tozali flair ya bapapa papa flair na toloba au début flair soki ozobwakela ngo mai te ebebaka eza neti kozwa so ya mwasi na yo koyeba ndenge mama kolataka eza bapapa mosusu akata ndako mama na kati ya ndako ndenge abimeli akipa akuteni mwasi alataka do ekipe ye te ye aza kuna te mama ndenge akolata bimi akipa te biso bamama tolinga ntango nazobima na ndako papa kontrole ngai mwasi na ngai elamba olati boye ça va eza kitoko baluka bongisa kotala nango eza bien kotema mwasi ozolanda yango ntango tokende libanda moto balo babe ya mwasi na yo te me bapapa mosusu akata ndako te mayebike kote mpe ya liputa apesaka na ye te asaleka malamu te moyebi akipe mwasi eza te akipaka mwasi na ye te ndenge alati bapapa boposanaka te kende bamama mwasi ntango aza propre mama ntango aza propre apesa o valeur bato bapesa o valeur à travers mwasi na yo yo te kende te olati veste na yo olati kitoko mwasi aza kaka ndenge wana kaka mama mosusu okomona ye na jipe ya rouge na église azwi ya vert ati na katikati azwi foulard ya jaune ati na motu me papa yo ozali wapi biso fuma longo papa denge na kutima alakisi biso propreté papa azalaki propre ye moko
tozoba papa mokonzi abule propre ye moko. Ba mama bazaka propre, bango ba mvoile bazaki propre, bango misatu propre. Tokomona papa de tomona chaque dimanche ba papa bazaki propre. Na ba mama ba mvoile bango ne so propre. Papa kanga tomona kapi basi ya ba conseiller na biso. Tomona papa mokonzi abule propre, ba mama propre bango nyonso. Tozali komona mama toza propre te wana ezali komoko ya malamu ezala bien pour la santé na biso. Tozali komona mama na biso mama conseiller, mama mwilu ya ngenda. Tomona ndenge alatelaka pe propreté na ye wana. Nzoto ya bomba kango nyonso mais toujours classique, propre. Mwana tata Nzambe, Nzambe evandi wana. Niko bateke chocolat jipe ya rouge na se, ya jaune na likolo elamba na foulard ya vert na mutu, ozobima papa. Ozofingisa mobali na yo mama. Na bisa ndenge wana. Ya wana papa na kata ndako tozomona makambo wana papa na ngai. Soki tozali kobeta sete ne lateli, elate feza ya malamu. Ya sone te, ya salite te, pa mote biso bate ya kabiso ba mama bazali, ba mama conseiller bazali. Ba mama mputa o bazali kote ya biso ndenge ne lateli na propriété na kati na ndako, mercredi ba pesa biso eza pona kote na ba mama. Esengi ba mama to yaka to mona mukana mercredi, to yekolaka ya mingi. Tozali kote ya makunda makama kitoko na ba jeune na biso. Neni mwasa koza na propre. Ya mama kaku bazali kosala mosala wana. Batata mingi bazala muke baki kofunda papa dengeni. Baki kofunda papa dengeni. Papa mwasa nga boye. Ndenge nini mwasa ki kofunda papa mobana nga azi mwasi. Azi mwasi musuli banda. Papa kolandela bango boye. Nzoka mama na kati ndako. Ata foulard tozala na kati mutu me kati basuki na biso na kati eza propre te. Tango yo kolongo na kati ndako papa osepela. Papa osepela te solo. Yango wana esengi toza propre to yekola kaka bandeko na ngai ba mama na ngai. Ba to mi pesa. Ba mama biso balali te bazali kote biso mama conseiller ba oni na yoko taba mokembe mpona kote ya biso. Mema esengo makasi. Ba na papa simoki mbango. Toza na bolingo, toza na boyokani, toza mama na kati ba famille na biso, toza kibi ba papa na ngai, bolinga ba mama. Bote ya biso ba mama na kati ndako ba papa, bo pesa biso maboko. Boza ba responsable mpona biso ba mama na kati ndako. Ba papa tango zuma mwasi na kati ndako kaka monoko te. Soigner mwasi na yo. Poso mutu amoni mwasi na amoni yo mbala moko. Amoni yo mbala moko propriété ya mwasi na yo ekopesa yo mobali lekumu. Ba papa to soigner ba mama na kati ndako. To aider ba mama biso. Mwasi na ko ape flair pembeni oyo lingaka te. Yo olakisa mwasi na ya malamu. Yo ndenge olinga yango ozala me ya mabete olakisa ya malamu. Lelo mokili ezali komona basi bato mosusu batalibani bakomi bakimbangisa balata biloko ya milai me lelo mokili ekomi kokopie biso soki mwasi mosusu alati mini jupe nataki filme moko mwasi alati mini jupe mobali azosepela te na ndako asidiki ozokende wapi nazobima libanda kasi yo ozokende mona makambo mosusu na libanda nga mpe nalata